En fait, Miguel, et là, on fait non, sans polémique, en fait. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous en masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que... Pardon, Bamikolo Bautalabiso, Odilo Mampuyo Talabiso responsable, Bamikolo vraiment Bautalabiso. Moutana pes to vandi, to mon peut pas bien, to vandi bien, quitte zone ningana, to sola bien. Batu Bautalabiso Baba Mikete. C'est pas parce que na loba non tika na pour na loba non de vérité voilà de vérité zangana Congo Promo de Faté bolanda Congo Promo pour ezolo la vérité avec Congo Promo it's not the same c'est pas pareil Rafideto check Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogart. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site huguelacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro, 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère. Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha, chikicha, cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, dindindi pour les hommes. Descartes Construction et yay! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrains, travaux publics, avec les ingénieurs architectes qualifiés au prix incroyable. Descartes Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 93 92 82 813 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction à Tozana Mbongo Moké, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping et yé bana ya Canada, bana ya USA, bomi tongisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles. Na koti na ba koli na bino na Kinshasa, bomi tongisa penza te. Please, bakoya koza koli tina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi. Plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Pour la Kinshasa, benga na plus 243 89 551
30 38. Meshulu Atlantic Shipping. Yaboye. Bazuapi. Raf Lindou, félicitations pour la promotion, ça la rapport à l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaître pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo. Merci Nada Bena fier na Congo Promo. Et ça sito bena no number one. Do sito bena intellectuel. Boss Raf Ngindu en tout cas na passivement bambot. Raf Ngindu le présentateur la force créative Congo Promo. Boroto ça la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Bonjour très chers internautes, merci pour le nombre de partages d'avance. Comme d'habitude, nombre de partages de Fox, et ça manque de Fox. Oui, ça la biso tout le monde dans monde entier, ça la biso tout le monde dans par-ci, par-là. Comme d'habitude, TV et ça radio TV et ça radio T bafle et ça babate kwanga botike la bateke basala. Bangoni baza ba espère ya osala kwanga. Pourquoi nga bateke na ba portugais bazolia. Naba américain bazolia naba européen bazolia kwa ngabotiki la bateke basala makamba chronique musicale na kati ya Angola c'est bien moi mi gagner ma papa ngeli autrement dit Mboumelengi papa tendresse. Donc c'est bien moi mi gagner ma votre simple serviteur donc on a lengi pe plusieurs yambela c'est la première fois dans cette émission Karine Mokonzi la baronne Michael Jackson, il y a YouTube, Michael Jackson, il y a Internet, à ça la baisse, à ça la ampleur, il y a Danzi. C'est la première photo, il y a Mbaye, l'autre photo, ça la télé-réalité, mais cette fois-ci, vraiment, il y a Mbaye, alors répondre à la question, à biso comme il faut. Quand on a boutique la bateke basala, quand on a bayansi, il y a batobandundu, avant qu'on lie un bien, faut que on a fait un baboula ya moto, Aristangola, cette fois-ci, vous comprenez. Donc quand on a batobandundu, quand on a bayansi, cette fois-ci, avant li yango. Avoli yango faut chango na C yambabula ya moto po oli yango na elengi po li yango bien toza toujours na la pulga héritier wa Atanabe cause nostra moto na tembe moto makambu l'homme le plus compliqué du monde héritier wa Atanabe toujours a passé ba séjourner na Angola na la team Wata Mobimba to tika na ba concert sous mingité concert à tika na ngo a betel mabord bientôt là déjà samedi on mabord bana mabord samedi et puis les 15 des cabines da kunene donc Angola Mobimba o ba bana province boya Luanda les 15 héritier wa Atanabe na piscine Valade na piscine Valade eza piscine oyo mutu bimisela biso piscine Valade biso to ebara to no ke shola kuna mutu na sala ki ba kundule ko mobeta wana eze Richard tempo aza artiste liboso oyo aoza o ameka ko beta na piscine Valade pe lelo oyo ba tout ba ko beta lelo na piscine Valade lelo piscine Valade comme référence ba mission sous sora yero beta na yo mais suka fo beta na piscine Valade eza grâce Richard Watanabe muta pesa biso elengi ya piscine Valade donc a ici biso cette fois-ci ba to Angola biso bana Luanda précisément donc a robete la biso concert ya piscine Valade na moi nanu mutu mo beta na moi donc yé muta liboso azo beta na moi na piscine ya Valade pona lukapa bana lukapa année passée bino mo boyebi concert rataka concert à mon nene héritier Watanabe o yemoka ki ndala nyongo na bino pour jusque là héritier na nyongo bato lukapa bato somba bien 20h subitement boye concert est shooté donc bato somba bien héritier ade farabino bato ya lukapa bato ya lukapa batu ya lukapa héritier ade farabino basa bolongeke di nga 20 ba venanga chaka do kudinga boss Adolphe Mouté bachila mwina millionnaire do héritier ade faka batu ya lukapa ba boss pasé belé na lukapa donc bientôt là le 21 tous ans na lukapa avec la Pulga Cosa Nostra héritier Watanabe Motona Tembe lukapa bientôt avec la team Wata et je wana donc pour nous c'est ça bana tu lukapa programme toi na la Pulga wana tous ana moi mobimba après la Pulga tu éviter sur les sénateurs Paulo Tudilu chief noir sur quand c'est biso sunani il faut ay Angola donc tous ana pona bino beaucoup so programme ba précision nyon sur l'émission na bino kin plus loin présenté par votre simple serviteur Miguel Niema merci na Patikam nyokola image fina image Pati Veka nyokola image fina image nyokola image merci aussi merci beaucoup na bato ba achara biso moi poa Fabrice Nseka boss américain patron européen patron angolais no Fabrice Nseka David Lutete Kelly Tsumbu Ojeps de Paris venangai Pichu Mies en direct de Londres Chine et puis venango du nom ya Marachel Musolongo
Marlène Twin Bellissima, la maman des 4 stars, 2,50 m, Mipende Gâteau. Marlène Twin Bellissima, la maman des 4 stars, 2,50 m, Nakata Lyon, Atala Rabassion sur Lyon, Marlène Twin, tu peux se voir motiver, mère Nanga Filbertine, Samba, Basser tout Bolinga Rabiso, Obolinga Ngana, Obolinga Karine Mokonzi, pour partager mission pour s'en comme na ba oyo, ba monité, na ba oyo, ba qui était Willy Mouchendi, Kodi Yamboka, Vemoro, grand prêtre Namboka, Willy Mouchendi, Azana ba Palin à Danze, Azana Bakari à Danze, Willy Mouchendi, je confirme avec Fox, Willy Mouchendi, puissance d'Angola. Nangala loba maramo na zomona po TV eza radio te bafle eza babate ezoloba kwa ngabotiki la bateke idéologie to wili nani fe nanga ebyango chobo mbala ya mavali mbala ay maram na loba c'est la première fois na yembela bino Karine Mokonzi patignoro la image zoomé biso bien Karine Mokonzi la baronne boni bien migué bonjour et puis mbote na batiance ba Hollande biso na part na peu félicitations pour na boulot. Pour malgré tout, on a qu'une totale accord. Merci vraiment. C'est la première fois que je l'autre fois, ça sera télé-réalité. Moi, télé-réalité, vite fait. Mais c'est la première fois que je suis allé à Baliboso. Tout le monde est allé à Baliboso. Papa! Nina! Agent JB Service. Colline Abino et Koma de Balabiso. Y'a mis mon anan tambusanga combien de fois la chance. Rien que tout quoi, Nazeraka, Collion Nazeraka pas naeza, akufa batinde la nepe. Awa, Batotembe Basili. JB Service, Yangoyo, José Baïda. Yabisaki yo awa ezate batindi o ezomona na te. Awa soki batindi bozui Colline Abino mbala moko. Papa. Malali boso yango toza kolia poto bana mwana kenda. En tout cas, JB Service, José Baïla, tango bébé Calais, ayemaka bapesanga kombo ya mapasi. Pona monaka pasi, bapesanga kombo ya Baïla. Pona yilaka bato biloko na bango. Aza na raison. Biloko ekomi. Pona Paris, bazalaka na mingi ya kotinda. Mais voilà, JB Service, akoteli bango na Paris. José Baïla, akolemba bakolemba na Paris. Prendre yo Karine Mokonzi parcours à Karine Mokonzi okola wapi obotama wapi oleka wapi ovanda wapi mba commune ovanda et puis obotama wapi non nga na botami na Lubumbashi na camp Lido pour na mwana soda le défunt général Mokonzi que son âme repose en paix a tika depuis 2011 na botami na Lubumbashi na yeki ni vraiment na 3 ans na moi on a vu que papa bando mité trop lokola to poussana ki to komi na moi ba 5 ans bani ko ma en classe moyen surtout bando voyager na ezate parce que faut botika lotanga ndeto tikali na kolina kin na lingwala menando kende trop ba vacances na famille mère na lemba dans na lemba na super ndé côté na ki okuta na héritier wata parce que un an ki ba vacances kuna au monde banda ko lemba ka banda ko miki à étage à chaque fois so yo beta bal air à côté maison mère si quand même pas une année plein donc biso peto matis ko na ba fenêtre na chambre biso peto otala to yebi peta zanani ba otala nani to mona plein c'est Manchester ba côté ben na le pont ne biso pe na loyenga batwana bo sa lote bo tele mikara bo otala ba beta masolo en tout cas ya ki ko qui na comme kola wata comme mema ba rep à la samba na kana na jini na bandu mboka la baba kala nzambe na ba ajnini ba 13 ans encore boyer ba 12 ans parce que en fait comme mema la samba qui après mais na venu depuis bon moi na ya ka vacances na famille mère des qui vraiment moi la non et ben ça n'était mes poussani akomo be bana ba rep to komi koya la samba to zaki nga ba kamana mo pe ba benita ba ba vanda na lemba terminis ba binta ba sale to zaki moi ebele yo sa pe ka ndenge zala kaka na banzo linga nga sous classe te na mo préféré na ki ma classe na kota na ba rep la samba concert ba beta place benonza ngate donc malembe à partir à la samba na ko na JDT na la samba JDT mutamimanga na presse azaki chaque fois ba discussion ba ndole kananda ku yana nga Guy Mokonzi aki mutajibe soka yesko azo kumisa papa chéri nga pe koto na kumisa kaka bawata na orchestre bazaki te bawata leki discussion tellement ba ndole kanaka ko sko JDT aki camarade egi ay singa Karindo discuter makasi na ndengo tshaka ba manzaka milayo lo ba boy na TV salo bien la mina mo na ndade na TV no bandela la gauche to na droite na leki sinanga yo sa ke JDT longwe
maison mère le quoi qui camarade à pasteur Denis ici avec au soit ce qu'on a pasteur Denis qui dans la petite na moya za mechola le bara bien donc il faut à des fans na kanga boy les pasteur le quoi qui camarade na bibon na moi tu as un espace de 22h à minuit. Nga banda TV bon na kenda cours du soir te na kenda ifasik te na ke inate nga na banda pena ba réalisateur que nanda kutom su na kosi se pe likambu donc taka nga na boma na bato no ba kana bomo ino koko sa ote no ka ba mama na za na mboka boya kufi ba bito ke kolala sikolo kwa papa pa na imitation ba ta mo se pe bota ke ha de grande fille ko ko sa te bo ke matanga olala kuna ya lobi wana membi la mana sak na ok na matin zondo na ipen Nazeli be monsieur si comme 22h qu'on a bandé monsieur ba chelio 2 caméras réalisateur ana sima donc on bandeli lo ba mo 2 fois bala ki bo moni ba ki ni mo boyebi bala ki ni mondeka après bon episode so solo bien 2 fois ko ki bim salingala mususu te sala ngana ekola bongo ngamta me mangate mtala kisangati après yo sala ka ndenge zala ka partir en zondo yo sala que na chaîne moko Horizon 33 ba kana sponsor on dit bazo mo ba problème mo bo ba eko benga directrice ya chaîne wana nzondo nda yo benga non on a besoin de travailler na tala ko na ba minuit aux télégéniques ko lo bara bien na bandi bongo yo pienge monsieur dimanche et Horizon 33 na yo bande monsieur il y a dimanche Horizon 33 et celle qui no il a m'a dit nga azu cop ça na digital allo wana BRT azaki na sponsor il y a primi c'est un que tanga braliment era lo il a m'a dit nga azu cop wana vu qu'ande ko mona nga pe lokola yeba Claire Banjuzu ya lobi ke pona yene nga lo article sponsor ne mutum sute vomi ngande nazala wana akoti singa na BRTV na komo sala émission no il a émission no il a moi sponsor pe bandi moi mbilinga kande mamango ezala Henriette ka jingaska yo memana numérique na chaîne ya ndosala amemenga na nuke ce qui a belinga na remplacer ce que émission était mise qui émission nene jardin d'Hélène nan jardin d'Éden il y a jardin d'Hélène qui Hélène Kalima ya d'Éden ba kana mo pe ba guerre ba sirangosko ba to ba ka ko yeba ngamba la mo na émission oh no il a tigelenga na tantine Henriette parce que bango ba yeba na ki déjà parce que boto le carrière ka jinga munene so azate a beli azan absence na chaîne bo mo na film mo mukie na ina zo lo bebele ki tete et lorsque bando comme ça peut être nazanga ba invité te parce que na iba na ba mission na TV donc mission no bengisa oya ta ka ba droit ba jide ta bimano na tongo na passe menga e mo na sala ba monsieur banda 9h de folle à 7h à la mou qui paye dans la chaîne considération quand tu vas on pas ah bah mission on a pas si moi on nanya sala nini na chaîne ba mo ba boulele nga peke non yende ça faut créer l'espace ba créer l'espace na numérique honorable Serge Kaimba outi poto ayo beng sanga na bureau non ma fille tu vois on a de côté tokana ba na ba pativer ka kuna de travailler ensemble là ba nani Tony Show ba Tony Show dans en tout cas staff honorable Serge Kaimba ayo font la siko couleur tu viens d'habiter non il faut bozala il faut qu'on travaille baraka ekoya air baraka ba pesinga pe sous espace dimanche na ba télé matin à partir ce qu'il y a baraka ande kanzamba sala makambu na ye confront na biso popol mpasula kende poto esala mo ba inane nanda espace ya kipolele et ndenge ka balwara que oza musala ka nde to linga ko meka to bike musala ya ba niveau et ka obi kena na première na mati deuxième troisième point na Jackie Bang na mona RTG chaîne na monene chaîne moko vraiment o na banda ko lota quoi ponde déjà na mona RTG na mona na envia sous chaîne dans n'andenge pene qui na RTG à Dieu merci ba yo pesa nga peka émission dimanche et surtout merci à madame Christelle Mabula pesa nga confiance moro émission nga liboso ba tout na chaîne ba ke Karine fa tourner nanu après to le qui ça peut photo kata makambe belé ara mal bouche mais madame mabenga na téléphone pesa nga bina pesio confiance et denga ndenge na défendre au le cas direct ba to pena na batu na ndako na bato ba oboyo le cas direct ba mona na sali yango na sentimati musala na en tout cas elo liboso na zaki pona la sabat na changer ka biema nanga ba de binga mamba ba didas boy mam nanga ba cage ba da ye binga na linga mamba ba kola ba polo me kuna na komepe chemise pantalon taille robe jupe taille talon do mambo pe ba komeko kamo oh ba mona Karine mambo ya calme que na poser question na za poser do ba ça la différence ba mona que Karine internet na Karine te ba ka vendre RTG en tout cas vraiment il y a deux personnes donc na ba o ba binga je connais suka na Karine mo kondi célibataire mais na za ce qu'on a ba toi ba proposer nga ba ndesco trop ah baba que ça maté hein na célibataire mais tout allait bien Karine Mokonzi à propos gros on a combien il y a TV na internet tout check en général à propos gros on a combien de temps déjà passé na TV 2018 ba 4 ans na TV na internet nga ba na 2014
net na internet na banda ki Hervé Kinkester akufa ki do date Hervé Kinkester ke Hervé Kinkester akufi net le londe toza bureau ba présenter nga mamnyo solo binator na musal bazo sanga ke via akufi po akufa na poto do bandis ko kokota na ba famille ko ça do ba interview na nga liboso na banda na internet na Congo Mikili yango wana na 2014 et na TVP na 2014 donc na ba 2013 ezaki na ba Marlène Kasanga ba Noël omoni vite fait ko solo la mec ko sala na banzo ça na TV 4 ans côté internet déjà invité ni au monde na comme so Karine Mokondi oyo yambaye au centre ba appel côté belé ba message côté belé et donc émission est répondant quoi invité ni sinani en fait émission est répondant net na internet na koki kozala ingratité il y a liboso non donc les émissions oh na yamba wata parce que wata lo quoi non papa nanga à part papa wata avie nanga on dirait bien moi bien au moni dia na comportement na ndenga na zala ezara pas si tom so ozana mutu moko moni au peut défendre yo héritier ta première fois na yamba na yamba libanda la samba na chele micro en fait asalanga sengo moko au moni mutu o aibio bien apesanga honneur wana sko yemo na micro nga a expliquer batuke o mwana nanga donaza fier lelo ngana leka na micro na ye ke ye mutu ayambinga parce que na moni Karine ndenga zo bandanga dans ceux qui na comme journaliste elo na ye bana ezara grâce na parce que no banzamba qui trata sala à travers batu donc pour nzamba idanga na ye bana sala à travers hérité parce que tine bana na JDT mais na chaîne c'est grâce à hérité sans non mais la samba te no kuta na JDT wapi donc pour nga na yamba ye liboso la samba on en tout cas ezaki émission moko e marquanga sotali era on a no mukie muinde do miku akuto konzimate et puis azara na repa retard ba ozela ki oyemba matelema habité ata to vanda te na beta ta interview vite fait donc interview na na channel internet na boss na site wana aibisanga penza ke non en tout cas yo penza ozo vivre lokola congolais te quoi ozana mutu ayebi yo bien ba yebi ba défaut no ba qualité no ba le comme face au silikarate deuxième émission on a que ba ke e marquanga wana ezaki émission e marquanga ya hérité parce que na ki non starté wana ezana petit na ye mo wata fulanga deux heures apesanga makambo e marquanga parce que o émission ezasko ke déjà na koma Karine Mokonzi mukili yebinga momoni ke muta vandi andimi apeso lisusu makambo eza fait rigola émission na sane première soit na 2 jours na 180 000 vies avant tout ça l'émission papa va bisanga parce que abenganga azana Lubumbashi faka ya anniversaire na a raté donc c'est anniversaire lobby ya komiki ni lona tongo aisanga yazo cadeau non donc ngati na benga cameraman na bakende papa va lobby wese ke cadeau ya voiture to dollar ndezobima aisanga erna comme abi Karine non peselo mono ba pesa oti donc banda na zala faire été mais banda na botama Hervé non na sala ngotende loko no peso na banzo raisonner ba or azara nango et loko ninyo na no salama papa venga pianga lupango nga pianga ni c'est bon ngama bocha ba kiti en tout cas tout ça la émission na sauté l'émission na ezaki ata plus de 30 minutes mais na zo temps yo poser ba question te na poser ka ba 5 de papa Hervé aloba a cédé chena et tout monde peut serrer ngo pe ba tyo so bando cha makelele ba tyo so comme enyo so live enyo so makelele na internet ezaki pona mbala liboso aloba en fait et c'est ngona ngeza la que aibani na ba journaliste belé fait rigola excuse aibani ba journaliste belé mais ndenge andima ki apesanga makambo na pour de passer l'émission na biketi la sa émission te tile la salle émission te yemo ko za journaliste abenge atunanga na loba nini émission est-ce que na loba makambo o eleki na loba pas Karine Mokonzi akotsanga ba guerre na ba journaliste belé ba koma ofuli kaka ye boye na boye donc wana pesa parmi ba émission o e marquanga et bilo mso e marquanga za lokwa komona ba toka ba trésor pour tout ba joueur amnene na mboka la biso aibisanga bi Karine soki na fête anniversaire na koksi 30 ans na obengo animé na 31 ans na obenga journaliste msu na 32 ans na obenga msu mais na ko pona bina la kiso ndenge au contact sur nga ou yo ko animé mariage na pona na vie babala une fois allons là à Kinshasa à foutre la biso hôtel tozaka na ba mon boss héritier wata tozaka na mbasirana na kana kamada muchopi mwana na matete tozaki na ba tout jeune ba chiko saint esprit donc to kita pel bu machine à sala une semaine que bossé musala bozu caché donc et marquant rapport à aibi ba journaliste à sport mandima foutelo billet na Lubumbashi ba journaliste à sport baza o ba ko animé pe ba ndinga ba mazembe mais après sanga honneur wana et marquant comme on a montré ça il pas trop ba comédien jour au bal la maman Véro
tala ba journaliste nyonso ba camarade na mabi ke te Karine yo mutoko animé kaka na animal libala na côté la bonti na nuit de noces puis que mariage si lelo bi balali 6 ans na yo hôtel du fleuve bien et soit nga fungula bazongi mbango médiato zu image donc pour nous que vraiment babiloko e marquant comme on peut être joueur na biso mubele ando beta na Qatar mais na minzo basombi na Paris asala honneur na anima mariage na e na eraza invite na kini yena madame ne ba mbote ba na bébé déjà et sala nga so comme on président Chichi président bana veya talara président vita mukolo bala lobi Karine yo il faut animer donc musala o migi na tangeli yangote mais epesanga ba souvenir mo tam so vraiment na Karine alwara mingi Karine comme fia Karine comme mimo na te ezande musala na sala nde e komisanga impoli parce que au moni bato na tanga ba kombo ba mapati bazana ba relation o tam sunga na ba to ebani ka 2 ans pinga confiance mais mana bato musu ba ebana ba 10 ans ba ebana ba 30 ans moni mutanzimi jour alibala ya une fois lelo ma Denise betu mote ma connaître chiche sanga la baronne tana puis l'autre c'est quand on soni na papa nanda dans ce DVD Nathalie kaka kande sili toto za na Lubumbashi gaga bisinga bibanda na zala moi cette raison pour tout na lobaka na micro non na salela interview na voile a expliquer ngande ba lingana ndenge famille pe ba bengana ye ba passe ya mona na pour tout na suka na ba tatu ya mpatu na nzoto mobimba dans animé ba mariage bet Henriette Kajinga moté Marine Makondele Henriette Kajinga journaliste camarade ba vienne ba Jakinda la ba papi mboma ba ya lolo mi lolo ba ne mais jour au bal na balerine abate o petit na mais yo mutoko animé. Et vraiment parmi biloko et salanga c'est on va souvenir à bongo mige na nango vraiment belé na carrière na oh ils ont vraiment le quoi sac on le baka nzambe merci quoi lelo eza msou tangité Margot tangi ba souvenir mais eza na tukina koto musique ba miseni o lelo ke Karine ko tanga na biso ba kombo ba contribuer na carrière na ok lelo surtout mon Karine Mokonzi na Angola vous a reconnu en Afrique du Sud na Belgique par-ci par-là et ça grâce MC à 3 ou 4 missions mon boba kota na vie na yo ba ça un plus et ça nango sans polémique et puis ça la tête qui ingradient so MC so ingra bien n'habite bon et tout quand on a normalement ba mission ko za na reconnaître vers bango ba ba kota na vie na ba crochet ta bo sola shooter mais moi reconnaître ces gens là que un tel aidant un tel celui là Karine za grâce na ye acha ba après sacrifice na ye aidanga en fait mige et là on fait ngna loba non na loba ngote non na loba ngote non sans polémique en fait et là on que loba kopé sanga makambu vraiment naza sincère kopé sanga makambu wata mtape sanga makambu parce que même collègue nanga o to banda ko travailler ensemble on a qui ko se permettre ko tanga comme ensemble par rapport ya au collègue master nanga nde to ndeko travailler au collègue nanga ya yemba ngam na baba mbonga banga même ba joueur na ba boa kaka ataneti ndeko na biso mo joueur na tangi kombote pour na lobisakete bat ba yebi ngam même na animal bala na mais na longola na ba liste eta msu ya batu nanga parce que moni non pour no ba keneti ya atkala opesa ngam makambu te ngana iwata mtapesa biso makambu en fait ngana to akito répéter ce pardon ba mikolo ba otala biso odilo mampu otala biso responsable ba mikolo vraiment ba otala biso mutana peste to vandi to so mon peut pas bien to vandi bien kiti zo ningana to sola bien batu ba otala biso ba mikete si que maman na loba non na loba ngote c'est pas parce que ngana loba no tika nga po ngana loba non de vérité voilà de vérité ngana iwata mtapesa biso makambu ngana to kenda zo ba jean et pas wata c'est wata uti poto wata na maison mais ngana ito répéter maman non baba miseni baba témoin mi kito ko sabatu comme ça me saute ko sati tom maman non baba na ko sa nga tunyo question ya you kocha tek makambo wata ya ida frère na eto frère na ida wata on est allé passer jour na kuta na wata na tout na to soit jour na kuta na ibi o psika ata 3 musiciens oyo Karine lelo so za lelo Karine Mokonzi za grâce na bango OK c'est na Karine Mokonzi za grâce ya hérité wata fait rigolo la papa chéri et oye kutaza bongo grâce nanga obi oza ingrate quoi mige yaza bongo grâce nanga moi maman sali boso Alexandre na Trace TV ba mon elongi non Karine Mokonzi na Trace TV za nani batbota so amiko OK merci siko yo il faut luko yeba ayeba ina ba journaliste belé pour na nini kake longi ya Karine mam na sala eleka elongi na ko leka na Trace TV question na ngeza mi sali bomi senini o Alexandre na Trace TV ya liboso au moins mam na sala pour elongi na ngeleka na Trace TV eleki na collection na Trace TV collection na Trace TV ya raselo no eza kitoko ba David Monso bazana ba Leni Bidens bazana ba brancho oleki no na Trace TV ba ba na mongo leka kuna air nyoso yo le karaton ba nyoso ba leka te pour na nini pe pour
wana oyebisa ba jeunesse ba laite ba jeunesse ba komi lelo o ayebi le pourquoi on a yebi que ineti yenga mutu na pesa makambo parce que absence nanga est remarquable lelo comment solution na journaliste nyonso asa ba journaliste maboke po basangana ba finga nga yemo ba voice neza alors na moyo Karine le kabino Karine so pesi position so lobité éticalité po bango ba perdaka bango za un mo bazana un mo loboni ba on a tantine lobby ba ke pas konko baza stable te ba nanu agité ngaka ndena za ka agité bo era musala ki agitation si la nabi ke ngana migele graté ata na tomba makolo mige na voiture no matati ngana mige to seka ngana za bongo makamu na loba na conscience na eyebi ebi ba mam na pesa et puis ya air wana pour lelo bato ba monitor mso bato ba mona ba se plake ça va mais ngasko na sala ba sacrifice wana ya boya lelo boyeti na bala samba wana ba pesa ba décision ke bola ta sengla move ozoe nga argent de poche bi maman musala na pia transforme ta koti tombola bomoni oh lobi rep sengla jaune ozon we na ma tête na pia jaune ils sont sengla jaune ah yo ça y na rôle ni il master na ngai azokoka te wana ngape mwana na tindaka yo Karine kene papa blongo makezo langa sombo elanga ngana tukuta papa blongo c'est la première fois ngana mon papa blongo na RTNC c'est biso webi ezaka poni générique esili babwaka nga une fois na générique to baye na ngona ndako nga to yoki ngabi yaka de générique na ebisa ngaba mona jeting mbale ko simba yango simba mado ya mado pues akade yebi singa te bakoti singa skona ya mado moko na ibandeli kuna pena bite bolongo la bochango na ya mado nyos yabi séance de to futa kimbongo ezate na binisa 200 singa te la nga lembi na nga nde na kenda yo tina ndeni mama songa mnanda sala yo mona mutabenga mabaron ebe laksini nga mutabenga nga la baron do oya batu nyos ba yalo ba mabaron yaye ayebi ngam na ko tangela na orchestre na 5 prêtres yo yebi yaye pour ce ba de ngam na yana bango pe ende na baluka bona kenda na ba honnête ne David Lutete aza prêtre grand prêtre avec Fox wana bimisi mananga ponga na wana to ka ba sera ba bité mais nga ba prêtre o bara kuna ba prêtre mususu net ba mi josbu akoma ne prêtre lobby ba prêtre mususu ba prêtre na ritar ya wana ba tangela biso oyo yana bon unga yana tina ba connaître chichit bo kanze monem nde ba ngana yana ba connaître chichi ba jouer ana ka ba bwa ka ba kabananga bananya na na tanga ba kombote ngam na yana bango ngam tuna yaki suna banane presse o mona ke ba noela madinga va na digital ya mbi grâce nanga bango yetka jinga bato to bando banga na bango presse ba ta ke enemba mwana ba benga ngala samba na beba na vie pona mwana bato to menga na zoye bisa yevanda wana signé akim to ba perte mémoire moni aka kana ngana coacher mwana mo soko saba mambo sa tanti no sa saba ba ja sa saba ta ponga na ndo yebise te éticalité oui éticalité moi te siko akomana yo oyembi olobi pe na batu nyonso ba yo ki peke ya misala makam lo musicien mako za américain batu nyonso ba bi ke lobi na ye mais ba telo micro olobi te net olobi teni sans esprit olobi na ye pour lobi mo solo cosité absence na ngoma ba obimisi en fait mon azasa na talete na ki mamne et puis sanga mona tala ka nzambe limbisa na bebisa via mwana batu ilokote ande mutu ya promotion makasi kana iloko nane bimaki vitesse pe mape mobwaki na décembre le to zabi yana soste et puis musique eza église te aba limbisa ka bat papa te musique eza soko lobi te oticalité comment mo mbala na décision te yo moko lobi wi na clip na miso bat olobi no mama bat ba monyo tintin we bat batala ko obaise bango bat ba fano ba sonela ko na ba osopi bango po yana ba fano ba sonela biso ngai mission na kin batala ngo lokola match o mona ba discuter te mikolo guchi na tala ba na lata na ko sala effort na zuya poto te ya chine na lata po fona défendre bat ba sonela nga ba mona ngati do na ko ki ko pese te batu nga ba seka ba ba la baron no monite so po musique eza bongo musique etambola kana ilamba musique etambola na relation o sala téléphone nini otambola na carnine o la wapi musique etambola omoni donc net y vraiment a parmi bat ba pesa nga makambo nga ba pesa nga papa chéri ke ça n'a pas vidéo a memi ngondre bébé mo kilipe lobele po vient nga na master ba gi mokonzi papa Hervé Go la penzo moni ka pesa nga makambo kezwa émission ekangi mokili donc na ebisa yo na zwa ba appel banda na botama ya bongote ko tanet na loko héritier pesa nga makambo ko tanga attaché de presse yaya nga na masa na ngana
nando ya mambo la team te mais wata za vie nanga to benga naka to mona naka to mene biso omoni jour ya repa la team ndejo wata pesa ngama kamdo mona ba journée tout bakima ngapa na ya ba repa na kuta ba Vincent Chuluzi ba Matika Songo na kuta ba Ken Mpiana ba Pacho bana basi kutu koloba kutu te donc internet e yinda kana rep et puis ba ka ba vanda liboso ngosko na ya kana vanda te na temi na coin na podium nozo image kana moi téléphone nanga mais na boya kuto to bando sona to wela wata te na chaka musala na nganje donc musala na salela wata mo mona différence que oh Karina ko yana yena absence na eraza ki te mambo ndo zate donc et comme bien que likamba sali le on a minuit juste minuit 1 minute mon kile biango yana posta non parce que woni ya mamnete yema ramener asa musana e biso musana pour sa promotion mon kile ba lelo migala te casquette rouge lobo kuna la te ya pe mon kile ba on deni biso tu photo lobelila et na ina ça ko musana bien parce que on ensemble ça bien on doit na bambona non pas seulement $50 na ba pianga na soma mafuta mais na dépenser na che carburant na lundi na aéroport na kiozo image na poster a mutut avant la télé les qui moi 2 semaines oh Karina chebo ba donner ba obenga oh comment meti Karina on sa bongo dépenser bon on gagner nini te c'est quand mutu mo pe fona chai poa il faut na payer moi ba sponsor moi ba to ba sala ke azanga ka crédit azala ka bonne santé pour makamu na ba ke liboso omoni na soigner ça mutute donc pour no ba ke RAP sanga valeur na azo pe ba appel na miss non mo na ba benga wote mto tinda Karina finga ba Karina manke Karina salibo Karina salibo wata vandi sanga agangela ngate Karina sala bo poni yo mo mona te ko mo sinengo sala bo senga na zate tala bo migi ngapo na sa succès on a zanango 4 ans ti ozo mona muto ko gagner ngaite na internet wana ezana apena ba discipline migi na tambola nonti je connais na yango la bat pe ba benga to mo no tambola te obi mate o jibera ka ngola bo mona ka bi ma tambola OK ndule bat ba yo tala kiti na restaurant so lingyo minde ba c'est ce qui est rare et cher comme ça la mutu mo mta mi sala nzamba okite suna lola tabando sala ba so liboko yeso mula yeso te o etikali yayo donc pona ko loba ke ba pesa makambo 4 musiciens ba omso etikali ba vieux to sola bien to se kaka mais ba pesa makambo en 3 mais le lope Karine Mokonzi oyeba ke le lono to so ba boss mao papa na robots boss ba monzo donc pesa tala biso na congolaise ba vina nga Weston Chivundu grand prêtre Berichin voix ma casquette net moto pamba le lo oyeba ke kozanga héritier na vie nao eza la moitié ya vie nao conseil no ndata ngofana le lob na makambo na luka na makambo na salaka na makambo ko ya lobby soki héritier za soute pene na yo elko la moitié ya vie nao en fait wana na toko c'est la papouche makambo te makambo ngana banzo luka nkutu wana kutu papouche za vie na ngakala wana bonne pe ba ko imta tindanga ba kosa po avant na kana muchobi aka muchobi mta tindanga po na kana e do po na balelo même se na na wata te okomi tongo zaka na maestro ondo sala lelo te et zande pe ke na kana succès lelo te liboso za ko lobi pe ba oki onda musika za so ko lobi penza o sanzi ba ana zo zo nzenda ko yana biloko to mwende za senda ko pole eza pe na tana makambuti siko makambo en plus ezape mambo dio wata asaina ba succès ba 17 ans ya succès parce que mige ko yeba na succès za blo mi bale po succès net ba wata bana ba maîtrise à succès siko net ngana masa ngana ye mutasala na succès azate nga siko malgré na succès te avantage ngeza kana aka esprit ndena lana ye déjà wana ye kutazala eloko te mais ça que il faut tele mila tantine place yo za yo ko le kate yazo kam akomo rappelinga te na yemba no kese na ye na sala test na musique mambo na zala la musique ata mama bino yemte yemta laksoko yemba ende mama na mambo yemba eba cheno ba micro na yo mambili ya bel na bossa ni ko mambili ya bel ngana oluka no ba yo kana ngape Karine Mokonzi ke na yemba bientôt to matcha la mona merci yemba bien soit aussi si mais na podium to ba master umoni donc pour ko loba que wata diana bani banda kala ngaba mamna na luka to ba mamna na sala en fait ezaki na kolibongo mige yana kolibongo ezapete ki na sala ngo pona musala ote riti wata sokolobi que moi tu ya vie na ngaso na sali bongo oui OK vous en a raison parce que même depuis ndena ndo yaka ba rep na bango même ba problème na ndo créer comme tando girango tinde na benga ke mon papouche donc aza vraiment papa nanga yana likambo msumi ke so yebisi wato bi Karine Lobebe yebisi pe ke Karine Lobebe mon lobi na likambo bité ye ya lobaki et puis équipe juste donc héritier wata atindanga na elote ezaka ke mo yebi pe ke na succès bité ke héritier atindanga yo mais seule protection na yo ozo protéger yo OK le losuki et na butu qui ba niveau ni héritier mtu a gérer ba kota ba likolo mais le yo na vie na so héritier la zate
n'habite. En fait, aucun loba bon côté parce que muto. Muto ko robe à peine héritier un jour. Tu es tombé banaka. On n'a pas pâté. Parce que il y a toujours des problèmes, bah tu m'as besoin de solution. Nabi au moni papouche. Ande ni mwende nzamba pambola biso batela akita ta sala à travers batu. Voilà nzamba pambola à travers héritier. Donc pour nous que ce qu'il faut que tobe banane héritier que ngalelo na suki te waneza kwa nzamba zate biso ya papa biso kufa famille pe balela ke likonza famille akei mokonza tiki biso na bana to suka. Mais na kama banda kufa lelo ça fait 7 ans en 2018. Tozo vivre, tozo tambola pe biso ne ba kiteti na biso to bekende papa daebwe to sili barando nenyo so etele la biso boy na boy. Donc pour nous que héritier déjà ndenge tozarana et déjà ba problème pèse la ka deux fois pe na déconara papouche pas za mutu papouche ko to défendre zaraka koloba po yeso ka ba lobelo mabe o lobelo pe mabe mais avantage c'est que era lobeli nga mabe net nga mona reconnaître que na sala mabe na fait na calme na zeli mo kanda ne signe kate papouche kanise mabe pamba to lobema ezaki bongote embalasi makosa les suboité donc pour nous loba que oui héritier à protéger nga ne belé et puis nga lelo so pe na tambola pe calme ba tu pe ba bi que so toucher Karine Wato ya ba kosipete akoya parce que non que ko sauter migi on même na mobile na nga bi que na minso ndeto na migi na ngola so na zi problème na ba no vérité on appelle liboso na beng numéro liboso na beng héritier problème ezana malam ne mabe no benge ponga mama na nga ne musika na vérifier mama na nga ko benga ta troisième mutu parce que er no benga mama nga et rapona expliquer ayeba mais héritier ça kana expliquer héritier ça na zo expliquer directement aux solutions directement zo ba ke fona benga mutu il faut ça la bo longa na wana place au comprendre donc héritier pa na ana ba statut belé aza vie na nga aza papa na nga aya na nga aloko no star na nga epo na nga aloko ba aza lokola idole na nga muta pesa nga posa makambo ke ye mo ngabisa nga ke yo no ngo za bo yo fola ta ka kitoko yo fongenga ka yo place ba jeunesse baza so bimi faut ba tout bazo vertige yo faut za ka mystique donc ezana ba mususu ndepe na sale lango ba kama me Karine azuido wap yo yebso pe kete ya neti ngana ex na nga erto kabwana ki avant ezaki coulisses akoka choqué asale lango émission obinga bulanga ki ni na sale émission na expliquer na biba ye fona l'accent ndé na zuie na l'accent ndé na sale mut papoucha zana poto papoucha ntabenga nga ato za star wa moi site oh moi ça toujours na sa mobile ki Karine mon compte de la baronne ya bien ngoté ya bika ki Karine moi si na point ba il faut mi quitter ça au cause l'émission bon ngoté ngabete papoucha moi te pas déconner ya mobile on comprend donc pour nous ba ke e kamwi sabato ba monanga ke na sale émission na lo ba ke tezaka zuwa aka mobile nanga ba mama mikolo ba benga ba bi Karine to 25 ans na mabala et loko sali et loko te biso donc on l'accepte que malgré qui star malgré succès qui tokono o bondela no mobile mo bwana lote o yo mo créer mama est-ce que na ça ba en vérité que idée na yote pas wat donc pour nous ba ke yana ba blom sou na sala surtout ya malamo ba sepela nango eza grâce na ite benga nga bébé éternel la sanga na ya héritier na en fait ngalo na koma na image awata et comment pour ça les comme tom sona ndengeno e makiwata mtatinjo pona kana ye do yango mona ke na komako na koma ça ke na sala na malamu na zara bien pona ko protéger pe surtout comme on mais le roi musique eza musique eza église te yango e mo pe ka to bungaka mais lelo o tant lobi makambo ya centimètre na pese mbote pesa za kangi lelo zokola a jezo pusana ozo kantsani lobi na ozo kantsani ozaka Karine mokonzi la baronne ya makambo sala kato ba vision ni Karine na nango pona lobi ne Karine mokonzi la baronne. En fait, dans la vision, moi, c'est dans la vision bala, ya robota, msala qui est bien à le monde entier. Bon, au bout de Jennifer a divorcé en Bakombe. Yécoute la tati alliance a divorcé en star. Oh, na kanango posa même sur 100 ans baidanga déjà. Donc ça appelle ça 50 tout homme sous donc appelle ça mamna kana posa na yebana. Appelle ça posa na yebana. Ba mi bali bi ba bloc ngeza hotel pe mbali bien star nzamba idanga na bima pe na bango que au 5% en fait donc nazo mo ya sikese ezate donc comme moni mikolo na entendre Diamond non c'est bien bien Diamond aux États-Unis il y a Tanzanie écoute donc on va avant boyangola boute voyage mo boina héritier Uganda vous connaissez combien de personnes ngana na papouche na Tracy Mbelenga pro non ça en Uganda. Non, tu as une invitation à Ami Award. Oh, il fallait que ça ma samedi le 24 et comme que bah pousser et comme le 31. Vu que le 31 il fallait que tu répondre à une invitation il y a concert en Angola. Donc toi qui n'as choisi mais le quoi toi qui déjà en avion bah on va annuler. Toi qui obligé comment il y a on a trouvé qu'on a samedi, tout le monde qu'on a dimanche na parce que manifestation il fallait que ça na samedi. Et banda samedi minuit puis si la dimanche na moi, biso fallait que tout le monde qu'on a dimanche 23h mais et comme il va annuler. Tout comme tout ça il peut que jour il fallait que tout ça la Dieu merci na zupe contrat non sponsor nanga
RB Roger Bandou ou azape Master Papouche nanga ali to simbinzela to yekini Bono ne sala yeke Karine Mokonzi Ayangola na retard. Ah ouais, et là que ça l'est Yangola na retard parce que R to komiki ni to comme lundi, il faut qu'il na zena l'émission dimanche. Na sala na RTG a vu que déjà dimanche il est na Uganda, bazong ça qui émission akala. Donc et c'est que na l'émission si kana qui na choix et on a zela qui dimanche, R na l'émission dimanche directement na vol lundi na e. Karine Mokonzi na makambo comme les confrères na yo Pacho RFI. Rose a un conseil ton message na makambo comme les confrères na biso Pacho RFI. Non, en fait conseil na ko ba kebati ka kulanda bato moni. Ta lelo ba problème akuta na ngo omoni ke wana mutu na simate oyo obima. Ponga mam na sala ka so problème e bat ba obima mige. Et que la penza oh yo kaka ordre et ça m'a tapé tout le monde mutu tout orbite ma sauf mututé. Alors erosa mambo msuto olo ba mamsu il faut miye boy ba peke ozawa pi ozana nani parce que prévenez lelo mambo salami après mikolo kende sili na bongo. Voilà donc erosa likambo yeba position donc ende nazo sala nazo sala partie ve kaboye ata sazongi si chimie et betanga te nozate mais siko erosa la yo yebi no peut-être que beto chimie to okyo kango pekach au moins que eko humilier yo et ça lonze ba mamo solo ba na ebimisi onze pamba ok yo faut erolo ba makamuna ba acte eza ndenge moko parce que biso de bien ngalo aboka rapé ba konze moi je parle avec Vienna mais yo mto sala mambo bongo ba beti yo et sili boy $3000 eza le kutana zong selio ba interpeller nani ki yaka parce que batangi kombono obeta ki mutu yaka monité donc pour nous ba kiana blom suto sala ngo sentiment caméra micro boy olati jini no ana $30 na poche olingi o sala non sala likambo ebike so retour et pour ngami genga mamna sala en tout cas ngana na combattante ngatina suko mo se dena lobité eti qualité lobanga mo et puis ngana cédara te nga pona céder passi nga basangela nga tantine muchopi koko bakangisa nga na kalamu bakanganga neti jeudi samedi ba nga kalamu po babiki na 14h kamnya makale ya ebi nanya ebisangani OPG ebisangani atange nga bakomba bango misatu bakangiso bango misatu mais bana po sorti ndo makala te babisaka vidéo senga bon pardon et sili ebi abalobi nga bongo taka na sa 2 jours sukola raté olala na sina tiki mbetu nanga donc na tala peke lelo samedi na senga nga pardon na sukola lobi na sala nga émission nanga mais na tala ka téléphone na komeli papuche yo on dit nga Seigneur pardon à bateau maka respect au dîner. La musique bon yo comme musique église. Pardon que nous on dit que 17e roko samedi dimanche que catholique au senga pardon. Oh pardon musique les églises té. Na bisao mbala mona okakanda makasi na biso PJ. Ba mapenga na ke makala. Oh mama na bi papa ba mape. Umwana baomo bakamwa po notala ke ponga na image wata do seka na bi pardon eloko wata mtalobi pardon biso de pardon to lubaka pa nzambe po a part nzambe neti na musique mutana trona wenge ye wana mutatikana mambo mboka musique ya mboka ye wana. Voilà, très cher internaute, juste pour nous faire découvrir Karine Mokonzi, la baronne. Donc, concert à il y a Clantico, les gars, vous inquiétez. Bah, commentaire, nous allons pour un concert à Clantico. Tu veux mettre une absence de temps. Non, merci Nabana Angola va répondre à l'invitation. Tara et mon papa Jésus décision qui est à concert na Souka. Alors, bête sur na Clantico, tu as bimbalo à quel stade. Et ça pour Angola vraiment il exécuté bolingo. Pour y mon penza, ngamo na mona qui alinga Angola parce que erto komi kuna na nini na Uganda babike. Et comme samedi le 31 aganga na Angola na kufi na koko kate bandule tout yangola te oh ngamona kamwe na bi yangola te oh biso te bike bat balenga ba poto ye fa surtout que la bazénite ba nini yangola abi wana fin makambu boy donc ngamo pena mona c'est que donc RP na mon image na kini na mon inde public et répondre en ngola na bité a raison a vraiment na contact wana communion na ba fan na ido et ça lenga sengo parce que ko ya ngola déjà ba bataka et sel mboka o latime yake umila ba betaka ba un mois o ezarate ba mboka so to ke ba mbashi ba 3 jours ba ka do sel mboka o pe yemoka kangara valise abi do to ke boulot donc ezangola donc commentaire eza merci na banangola. Merci fidèle internaute et puis beaucoup plus na bayo ba partager biso na ba commentaire ya ko finga na ko kumisa merci na binotu merci na pati nyokola image merci na ba fanatique nyonso merci na Raf Ngindu merci na batutu merci na c'était boss Raf Ngindu merci pour na boulot et ça m'a bien na batu nyonso na site ba cameraman ba monteur ba héros de l'homme nyonso Yami Jos merci et merci na bosante na junior kabanango ko chamote ma chimène Dior un grand merci na vieux Willy Moucheni obiaza anga na mona Willy te ngana yo lo ba vérité ke ya to benga on a parlé na on a parking
Donc, un grand merci à choisi ma tata Ange Céleste. Un grand merci à Fabrice. Est-ce que Fabrice, c'est un boss américain? Il y en a beaucoup changé de boss américain patron angolano. Cause boss américain, il est le boss américain patron angolano. C'était non. Depuis nos solitaires. Faut bien. Donc, un grand merci à Casca Serré Poison. N'a pas été mon sponsor Roger Bandou RB. Un grand merci d'ailleurs. Donc, on a battu sur une équipe nationale. Mao Monzo, un grand merci d'ailleurs. Et surtout qu'il n'a pas été aux appels parmi les invités, aux 8 ans. Il y a équipe nationale parce que tu as une année les 13. Un grand merci à Bafan Nyos Balanda de monde. Les 13 ans. Ouais. Un grand merci à Madame de monde entier, na conseil, na bango, ba prière, na bango, na ndenge batin de la paiement ba 100 francs ne sunga biso. En tout cas, merci ne babanda na biso ti to kende kokoksa inane o na ba ninganya parce que to comme famille ba problème ezalaka to ça l'effort aux solutions. Final position je banate. Je vais na singa azote kasogi ninya ona. Azapi. Ah. Babi je venais là Sénégal, azo imbo na ba sénégalais. Ah bon, est Sénégal on ezaka wapi? Oh, il y a aucun Paris n'a pas sima coin timgolo koma. Bambo te place là non, on peut place ça na habiter. Allo banete. Courant quand même que bon on a fait les 13. Si au courant, je venais là le quoi en équipe nationale alors qu'il le quoi deuxième président Otochara, Paul Bosso Otochara dame sur le zolo mais era perda batindi to moni buzo ba esprit un peu biso même ça paquet te faut un esprit. Maman to longola qui to chai juvénal et na minute gel show m'tendant jouer intérim mais tisiko en tout cas to aussi ta tantôt juvénal te to appena on a président on to chete mais quand on fêter une année je crois et zappé il a bien on peut sibiso to luka les 13 ans to cha président moko oza la pas kumbele là. Merci fidèle internaute, merci Marlène Twini bellissime la maman des 4 stars 2,50 m mi pende gâteau. Nakata Lyon on a total rabassion sur la moi c'est mon laï Marlène Twini bellissime et puis merci na Fabel de Bilto Fabrice Mola trop de palins trop de palins trop de car mon amour patron Nakata Mikilia s'organiser caméra na biso te pesi mbote Fabrice Mola mututanga merci na batutu Keli Tsungu Odilo Mampuya batutu bolinga biso donc totel na biso Karine Mokonzi tokomi na suka na moni ngora cette fois-ci condition bien ça biso vrai bien quoi si ça biso bien ko boss na bossani Maombonzo voilà Maombonzo un grand merci na ndemba ya bibiso awa ba sido mamoit ba ya bibiso bien moi ça frag sido kambaji mamanga donc vraiment donc en tout cas na bana ngolanya so ba pativé kabavi na biso onyo so ba bibiso un grand merci et surtout que na EP Miguel na honneur au salingana za parmi ba invité non tara micro na tala ngo kaka micro yamba bazobozi yamba banane yamba quand même le yambinga pe merci na pativé ka donc merci sous na kolonzamba op sepso souffle de vie et na mon papou héritier wa tapo grâce na ende na zangola toko bana londa de kabinda ko nyana tukuta na biso nyonso na mabao samedi puis le 15 Pistel Valade bientôt Lukapa to jouer Lukapa na mboka ba chaka de kodinga bazapolo batutu bolinga biso donc kitoko partagez-vous cette émission et ça biso bien joyeux anniversaire à mon bébé Anas Minyema le 12 avril en Bota mané comme d'habitude c'est bino moi na liboso mbali boso na Bota nazaka na ye chéri na bébé nanga nazaka na ye Anas Minyema ko une année azaka na Paris donc numéro na biso zana pour na vidéo c'est biso la vidéo et ça la biso vrai bien donc ba vidéo tozé là il anniversaire ya Anas Minyema mon bébé mon joli mon tout donc ma vie quoi ndoya mère nanga Anas Minyema merci Fabrice Nseka. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que...